Abonnez-vous. Congo Esengo TV. Congo Esengo naleli yo. Mesdames et messieurs, bonjour. Mbote matondi mingi na confiance oyo bozo pesamela biso Congo Esengo Télévision en ce jour spécial. Au travers cette émission spéciale où nous vous présentons toujours, nous avions ce réel plaisir ya ko présenter bino émission oyo lisusu. Émission oyo ezoyembela bino ba invité, ba différents invités, mutu na mutu na cadre na ye. Et en ce net moment, je reçois pour vous Marley Vuvu, qui n'est pas un nouveau, en tout cas, de Congo Esengo. Tosi tomesana toyebi ye pe, oyo ye aza ndeko Marley Vuvu. Mbote. Mbote, mama Matondi Marie. mingi na koyamba invitation na biso ndeko Marley Vuvu na yo, tozo tourner autour de l'actualité. On en parle encore une fois de plus ce matin ou en ce net moment, ça dépend, il y a ngonga oyo ozolandela biso au travers chaîne YouTube na biso. Bobo, ça va surtout te ko m'y abonner au travers ce petit message au bas de votre ordinateur, votre téléphone. N'oubliez surtout pas de vous abonner et aussi partager nos vidéos. Question de partager plus d'informations parce que nous travaillons pour vous. Ndeko Marley Vuvu, actualité ya lelo, tozo commenter encore une fois de plus. Mokolo ya lobi tomonaki bongo, tolandaki ndeko Martin Fayulu devant le professionnel de médias. Ozalaki, point de vue na yo eza nini après sortie médiatique ya Martin Fayulu? Point de vue na ngai, surtout naza na sentiment esengo koyoka mokonzi Martin Fayulu koloba biloko alobi. Bato bakanisaki ondenge abosani mambo ya Kongo mpo azwi mwa ngonga azala koloba te. Atandeli situation, mais lobi ere alobi apeindre vraiment tableau ya République: enseignement, insécurité, santé, tout, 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 l'économie du pays. En tout cas, asalaki mosala un président kokosala, mosala oyo ndeko Tshilombo azokoka te. Yango wana Martin Fayulu asalaki lobi koexpliquer na Bakongomani: botala bisika tokomi. Kotuna oyokaki conclusion ya président Martin, atuni sikoyo ensemble biso nyonso Bakongomani tosala nini mpo tobima na basituation oyo Félix Tshisekedi azokoka kotuna te, oyo azokoka kosala te. Donc selon yo, ndeko Tshisekedi faut abanda mpe kobimaka bongo, asololaka na population, toyokaka ye de temps à autre. Mais asalaki baconférence de presse. Te, asali. Tshisekedi asola, Tshisekedi na Kabila eloko moko, bato bakobomana na Tshuapa. Président Martin alobaki yango lobi. Oyoki Tshisekedi akolobela yango? Déjà 140 morts. Tika oloba boye, baza eloko moko ndenge nini? Mpo ye aza na kankage. Nabi na yo boye. Kabila aza na ngambo ya Bato oyo baza lolenge moko te basanganaka te. Bato oyo baza na makanisi moko te Kabila asangana na Félix mpo baza makanisi moko, baza bato ya lolenge moko. Yokanisi nga ndenge nafandi, nakoki koluka moto tokokabula ne makanisi moko te, tokotambola ndenge yo moni teke. Félix akosi Bakongomani, kenda kosala biscuit union, mais akomisi Kabila koto majoritaire na opposition mpe majoritaire. Le président Martin a tout dit ya monene alobaki sikoyo. Et puis ezongisi nga na makanisi ke Kagame akocontinuer kodiriger moko. Mpe tomona yango, Félix Tshisekedi kozwa, azwi kaka kibokonzi, voyage Rwanda, akei, apesi limemia, agumbameli cimetière ya génocide ya Rwanda ya Kisangani ya molai. Esakenda kuna kokundola bato bakufa mpona mboka oyo. Esakisala yango plus de 10 millions de morts. Félix Tshisekedi alobelaka yango na tatoli yoka ya moke awa na Tshuapa, na province ya Tshuapa, déjà 140 morts entre deux ethnies, bavillage ezotumbama. Yoki Félix Tshisekedi afongo mono, kasi ndenge tozoba na Kabila alobaka te, ndenge Félix akosala yo na biso ke bakokani. Mingimingi maloba ezala moke, misala nde ezala. Sikoyo mwa na biso ebele. eloko. Ndeko Marley Vuvu. Eloko nandimelaka Martin Fayulu eza moko. Nakanisi nalobaki yango lobi. Martin Fayulu adéveloppa capacité moko qui n'est pas congolais, surtout na bapoliticien congolais, l'oubli de soi oyo ezangaki Félix Tshisekedi. Andimiaki ezwaki bokonzi ya cop ya kosolola. Martin Fayulu abi: non, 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 constitution na biso elobi souveraineté eza na peuple. Oyo peuple apesi nde yango na totosa. Omoni eloko soki ozwi ezalaki ya yo te, okoyeba ntina nango te. Ah, ndongo omona Félix Tshisekedi awa. Donc si lelo ndeko Marlin vous ozo continuer koloba que bokonzi ya Tshisekedi eza ya ye te. Eza ya ye te, mais ngai kaka te, Kabuya pe aloba yango. Constitution elobi ke peuple moto apesaka pouvoir. Tout pouvoir emane du peuple. Mais Kabuya alobi non, bango moto apesaki bango kombo ne Joseph Kabila, atanga na kombo ayoka moto soni te. Abenga kutu Joseph Kabila oyo bango bayimbisaka stade mobimba, zongisa ye na Rwanda. Soki oya mopanzi sango okoyeba yango, Papa Etienne Tshisekedi na stade de Martyrs, stade etonda, bayebi zongisa ye na Rwanda, Kabuya abenga ye ndeko. Felix Tshisekedi akotisa Kagame awa. Kagame atia makoti na Kinshasa, stade ebeta maboko. Okoyoka? Kagame atia makolo na Kinshasa. Pe bana ya Kinshasa te, ba milice. Po wana ezalaka ba combattant, eza milice. Banani yango? Bana Kinshasa yango ozoloba, Bana na ba milice yango eza bana Kinshasa banani te. ba oyo, hein. Ba milice ya UDPS. Ah, UDPS lelo ekomi Baka na ba milice ko. Ya solo. Bongo okomona député national lokola Jean-Jacques Mamba bamemela tala bato ya ba moto. Kabund mokolo ya vote ya destitution ya pétition ya destitution ya bureau. Aya na combien de euro? Yo moko te kabanga ta signé na général Amundu. Bazala ko former ba milice te na Kingabwa. Wapi dossier? Donc ba combattant ya UDPS baza ba milice. Baza na Selon yo. UDPS, selon nga te UDPS na ba milice. Soki tokosi ba bimisa dossier ba milice ya Kingabwa. Wapi dossier na? Un grand dossier. Bazo former ba milice na kati ya centre-ville, na capitale ya République. Bakangi bato wana ata moto moko asamba aza te. Un grand dossier qui touche à la sécurité nationale, à la sûreté de l'État. Eleki kaka wa. Soki ezalaki ba milice ezalaki ya PPRD. To ezalaki ba milice ezalaki na ngamba ba militaire Lamuka. UDPS Félix anga Alexia yango. Nous avons besoin ya procès ya dossier wana. Ya ba milice ya Kingabwa. Ndeko Marlin Vuvu, dans ses œuvres, mesdames et messieurs, pour vous, en ce net moment, on est en train de commenter l'actualité qui domine l'actuel en ce net moment. C'est vrai qu'il y a plusieurs points, oh, peut-être bien, tokoka kobale te na ndeko Marlin Vuvu na ntongo ou na ngonga oyo bino bozo lobela biso. Ndeko Marlin Vuvu, en dehors ya message na adresse ya ndeko Martin Fayulu oyo yo oqualifié ya message ya renforcement ya mentalité, ya état d'esprit. Dire que alobaki eloko mwa motu ya bi Lamuka ezanga te. Lamuka moto acréé yango eza peuple. Voilà. Donc, ça c'est Martin Fayulu, le président élu. Ezalaki bongo analyse no après la sortie médiatique de Martin Fayulu ici à Kinshasa. Yango wana Bemba na Katumbi baki kobetela Lamuka tolo. Oh. Na bango mpe lisusu osimbi bango. Batika kobetela Lamuka tolo. Martin Fayulu apesi réponse oyo tolobaka depuis kala. Lokola bayokaka te, matoi na bango mangongi, misu na bango emonaka Banque centrale mpo bayiba mbongo. Marlin Vuvu, sikoyo yoki bango lisusu babeti Martin lisolo Fayulu Lamuka. apesi bango réponse. Est-ce que babeti te lisolo? Mpo bango balobaki baza na Lamuka, bake représente Lamuka. Martin Fayulu abi Lamuka eza mpe ye Martin te, eza peuple. Azongisi bato na likani tokanisa triomphal meeting ya sept leader. Voilà, alors Marley Vuvu, président de la République, Félix-Antoine Tshilombo Tshisekedi, 2 ans aujourd'hui. Président élu par Joseph Kabila. Par le peuple aussi. Par parce que Joseph Kabila. Tokendaka na ba-élection. Mais Kabila ye oza te moto- mopanzi sango, kende otya micro na yo mpa Kabuya. Kabila te moto avota Tshisekedi ye moko, eza bamillion na bamillion ya nalobi na yo bakongolais boye. te nde Bakongolais bakendaki na kovote vote. Alors. Bakongolais bakendaki na baurne, mais mokolo ya kopesa pouvoir, Kabuya asalaki révélation ya monene, abi Kabila moto atala etalaki bacandidat te, Kabila atalaki nde baparti politique. Mais Marlin Vuvuzela, ozokatanga maloba na okokotisilisa motuna na nga te. Aujourd'hui, 2 ans, c'est vrai, au pouvoir, tozotala gestion, c'est vrai, de part et d'autre, parlement, excusez-moi, parlement epanzani pour la première fois. Bon, tomoni lelo bainstalle nouveau bureau ya parlement. Sénat, babandaki bureau oyo ebandaki kodirige Sénat, badémissionnaki, bon, badémissionné, ça c'est sûr. Et aujourd'hui, on est en train de voir comment est-ce que ça se passe. Tozozela le premier ministre. Selon yo, Nomination ya premier ministre après démission ya ndeko Ilunga Ilunkamba, selon yo, nani aza na profil pour le moment ya kozwa primature? Na kati ya Biscuit Union, profil eza te. Moto ata moko te? Aza te, nabi na yo. Mpo motu aza motu oyo il faut nommer premier ministre eza président de la Nalobi na yo, nalobi. Donc azwa motu te na kati ya Union sacrée? Nalobi na yo, ye moko président aza fruit ya deal politique. Kasi pour le moment, parce que Nazokende no malembe. Azogérer makambo. Nazomema malembe. Premier ministre akobima na écurie ya bacriminel économique na bacriminel de sang. Donc on va avoir un premier ministre criminel. Bon, sikoyo bazwa premier ministre? Yango nazoyebisa yo boye. Omoni pouvoir oyo, lokola ebima na sens contraire ya volonté ya peuple, esi erata nango. Donc tosolola lisusu, toloba na biso lisolo ya premier ministre te. Zala ntangela okomba moto mo emo so batie Bahati. Bahati akoyebisa biso ndenge nini Gabonais oyo agano ase retrouvaka na ane. Bon. Te, lokwa tookende maleme. Kasi bato Soki batie Christian Mwando, po kombo mpe ya Christian Mwando eyotambola, akoyebisa biso bazeraka province ya Katanga ndenge nini ntango ozalaki na mobimba. Eboso batie Moïse Katumbi? Bo Katumbi ye mo de pêcheur netiska kokoma millionnaire, azwa mbongo. Mais totuni te yango, totuni te. Katumbi azalaki pêcheur, akóma na mbongo nini? Azalaka apêcha jamais na Congo, jamais pêche. Zela, na Congo pêche industrielle esalama te. Katumbi kaka simple pêcheur nde bandeko ozo bapêchaka na Kinsuka, na bakingabwa. Esuri apêchaka nde babaleine nde akomi na bamillion. Ah, Katumbi, zongela opêche babaleine mpo ozwaka no. Bon, toza sikoyo batia Jean Pierre Bemba. Jean Pierre Bemba faut expliquer nano guerre ya 6 jours ya Kisangani, ayaka na Baugandais ndenge nini? Baza bayike oyo. Zela, zela, yo tangaka bakombo sikoyo, natangelako moko moko. Jean Pierre Bemba, hein? Cité dans les rapports mapping comme parmi bato basala bakisa liste ya génocide ya Bakongo, tobaka 10 millions, 12 millions. Jean Pierre Bemba cité. Batia kasi José Makila. José Makila kutu go passe aéroport na apesa explication te. Bon, naotangela bakombo. Ongo ntanga Jean Lucien Busa, 10 millions de dollars ya redevance minière na commerce extérieur, ti lelo aucune explication. Totanga lisu motu mosusu, zela. Bon, bakonommer nani lisusu? Banommer Kabuya, kasi aya oloba sur les gens de l'FCC, mais on dit pas les gens de l'FCC, on dit les gens du FCC. Bon, ya atambola na GR. Kasi yango wana Félix abanga mibeko te. Attends, attends, je vais répondre. Voilà. La loi de 2006 l'interdit. Tozonga na sujet na biso, totanga bato bazala. Premier ministre kuna. Bon, totiaka Sami Badiba. Ah, ye moko kuta atiaka maternité ofele na oyebaki ba 5000 francs mabe, ba 5000 francs mabe bima ya Sami Badiba ngaa na primature. Ba 5000 francs ya mabe ebima ya Sami Badiba ngaa na primature, ti lelo zéro explication. Sami Badibanga atia na Balibanais na primature, toyebi te. Sami Badibanga, botya ye te, aza ranger ndemo na Félix na Guylain. Bon, ça va, tozengisa kasi nani oyo aza na Union sacrée? Zela, toluka batie olobi eza te. Bon, Steve Mbikai azonga kasi, batia premier. Steve Mbikai, bino bolimboko te. Bon, batia kasi Denis Kambai, bo azalaka ministre, akoma ta. Ndenge akombisaka marti yango wana, mosala asalaka ya malamu. Na époque ya Denis Kambai, bakata stade de Martyr courant. Mais bon, cela veut dire quoi? Le problème du Congo, c'est cette classe politique. Donc bango. Profite. Donc ça veut dire moi naponaka po, hein, donc koéradiquer classe politique ala mobimba. Classe politique, oyebi na bango nyonso eza quand même bandambu oyo bazosala mosala na bango ndenge esengeli. Marley, ezela nano. Bato bakosaki biso Kabila na pouvoir. Marley. Bato bayaki. Te, mpo ozobungisanga, zela. Oyebi ke. Parmi cette classe politique, il y a certaines personnes, dont bien sûr badéputé ya camp Lamuka baza par exemple mpe na parlement wana. C'est vrai, bazosala. Badéputé ya camp Lamuka eza peuple. Tozwa exemple: lelo soki banome Ados Ndombasi premier ministre, okondima? Soki Ados azwi yango, seka aza traître. Pouvoir oyo Kabila azogérer na Kagame, Ados soki ekota kuna, oh, oyebi elongo asala? Première chose, nalongoli numéro no na téléphone na ngai. Okochanger bacamp selon yo? Ça veut dire quoi? Bato baza en face na biso, hein? Baza na deal na bato babomi plus de 10 millions de Congolais. Mais aza politicien, akoki obongola makambo soki akomi kuna. Être politicien ne veut pas dire tout accepter. Po soki politique ezalaki bongo, omoni ba Jean-Marie Le Pen, mbele basalia na baparti ebele na France. Politique eza ligne, eza vision, eza philosophie mobimba oyo omonaka esalamaka. Moto azalaki akati boye, José Makila, to marché na alobi akomogumbela Kabila ntina 300 degré. Wana ya politique, wana jalelo, wana ya politique. Bon, dossier ya premier ministre toclasse, mpo yo, selon yo, moto aza te na profil. Siko premier ministre oyo osala, premier ministre oyo oyo osala na vision nani? Aosala na vision ya président de la République. Félix aka na vision. Azala na vision te mpo anini? C'est lui le gérant des institutions. Kombo ya intitulé majeur ya programme ya société ya Félix, komona wana. Natanga eloko mpo yango mituna eza yanga, biyano eza ya yo. Voilà, Marley vous, on est en train de parler encore dans notre point, ça fait quand même actualité lelo. Marley, yolakaki bandeko bazolanda biso, il faut quand même que j'avoue, mpo mituna eyelaki biso sur ce sujet. Na réalité oyo ezosalema awa na Kinshasa, bakangi nzando, c'est vrai, to ezocontinue kosala kaka? Olakaki marche. Sikoyo tolaki marche, mais toye komonanaki il faut tosala marche na contre Ngobila te, contre assemblée provinciale. Na ndenge? Yango tokozela bango na mars, so bafongoli kaka session, toye kuna. Question ya zandu, ere bakangaka zandu mbala liboso, badéputé, comme toujours, lokola baliaka na bango mbongo ya Ngobila, bavandaki. Ere bato bamarché, moi j'étais encore en prison, il y a eu deux morts. Badéputé basali commission parlementaire, badéputé professeur Kinshasa. En tête ya commission wana, il s'appelle Peter Kazadi, UDPS. Bake na zando, basali, bake, toyebi rapport baya nango. Bango bato baencourage Gentini. Bana ya Kinshasa bayoka yango, député aza kuna te. Donc tolobaka Gentini aza nde mutu bien, mais entourage na ye nde mutu. Gentini ye moko aza na vision te, ye moko aza na libaba auta nango Yumbi. Gentini nyonso, Gentini aza kwa fola luka kombo wana na monoko ya mboka na bango. Moto eloko nyonso asimbaka ebebaka. Na moninga na nga mwaza moto amai ndomba koyebisanga. Eloko nyonso Gentini akosimba ekosimba te. Ya des sang ya Bakongola Yumbi ekriaka. Sikoyo bato oyo baa na mwa bopeto ndambo ke Gentini, oyeba comprendre bao baencourage ya rapport ya assemblée provinciale, baisa Gentini akontinue kotonga bawenze na bacommune po adélocaliser bamama na biso. Donc assemblée wana ya bairresponsable nde baautorisa Gentini asala mosala wana. Nde omoni bamokebai ti Gentini aketonga na chemin de fer na commune oyo aza député, na circonscription électorale na ye. Gentini ake atongi likolo ya rail. Tozongi lisu na dossier ya. Azelaka keno atie abetone na chemin de fer. Donc Gentini abiba na Kinshasa développement abu pia, mpo bokosala développement nini sans voie de communication? Oyoka mokeba afongola monoko aloba, po bango na assemblée provinciale baautorisaki Gentini asala misala wana. Marley Vuvu, as-tu un problème particulier avec Mike Mukebayi? Nga na kozala na problème, ye ndanga na problème na biso. Nga mpe naza mwana Lingwala, électeur. Bopesi moto bokonzi, moto akomoka eliaka ne ngolo moseka, akomi ne komela baminzi, kotoloba te. Mais Marley Vuvu, bobanda otambola na ndeko Mukebayi, tobandaki omona. Sikoyo tuna ye soki nayebisi, napekisa ye te, soki napesa ye toli te. Nalakisi ndakisa moko. Mokeba abima prison le 3 avril 2020, nga nayebima 6 mois après ye. Nga abimi le 1er octobre 2020. Nalamuki le 2 octobre na ntongo na ndako na ngai, nasali tour ya Lingwala na makolo, nde nake kodécouvrir ke Gentiny Ngobila atongi na rail kota Itaga, wenze abetoni na chemin de fer. Naye koyebisa Mokeba 6 mois après, azalaki libanda, ayebi teke batongi. Mpo nini afanda lisu na Lingwala te? Azalaka na Lingwala, mais temps na ye mingi eza fake Liangolo Moseka. Na Bandal. Nakomelaka mingi na babandal, na kota fleuve, kokendaka na Kasavubu kuna, na bar moko Oxygène. Donc au lieu ya sala mosala, akomela na ye, akodefaka bambongo mpo akenda komela ne bamasanga. Oyo asala mosala, nga mutu na ya nayebisaki batongi wenze, ce n'est pas normal. Soki aza sincère, tia ye micro. Ce n'est pas normal. Mabima prison le 3 octobre, le 3 avril, nga abimi le 1 octobre, le 1er octobre. Soki otala écart wana, aza député, baroute nyonso ya Lingwala ebebi. Interpelle ata ministre ya travaux publics ya ville ya Kinshasa. Bon, en parlant de route, eza na tronçon ya na Nyangwe wana. Nyangwe, Kalembelembe. Nyangwe, soki ozwi direction ya Des Amoureux na Kutu. Kutu na Kutu. Kutu na Mushi wana, eza na Oyebi nkombo bapesi yango? Bapesi yango? Liziba Betesda. Nayebi te soki batravaux rural bazolekaka côté kuna ou bien nayebi te, mituka na bango ezalaka na baamortisseur, esantaka mabulu to libulu wana te, parce que tomoni yango ndenge ebandaki obotama, ça fait même pas une année. Cette que question libulu wana eza neti na tronçon wana tozwa na mpona commune ya Lingwala, mpo mabulu eza quand même na banzela presque nyonso. Mais bon, nini yo personnellement, à ton niveau, avec ton combat, quel appel tu fais pour babongisa na côté? Ah. Biso Ya liboso, nabengi député ya Lingwala. Ministre ya Nga na pouvoir ya kobengisa ministre wana te. Ministre provincial ya Ya des ITPR. Aza moto ya UDPS. Nga na pouvoir ya kobengisa ye te. C'est pourquoi tozwaka pouvoir na biso, todéléguer yango pa moto. E bon, bourgmestre mpe ya Lingwala mpe aza concerné na kati. Babourgmestre wana omemisa bangambo ya pamba. Tomemisa bango bangambo. Akopesa rapport. Gentiny na ministre na ye bazozwa mbongo, bakotia na mabenga bango moko, apart bambongo ya bawenze, basalaka eloko te. Parce que député ya Lingwala nde fasela pouvoir wana, akomela ne fût-ce que ministre des ITPR ya province ya Kinshasa, to invité ye pendant les vacances parlementaires, aya alakisa ye. Mpo nzela wana aya alakisa ke tala mosala yango oyo. Bango baza kaka na bataplay, na baoluka babase, bamama nzambe babimaka marché, yo bimi oke marché. Yo oza na union sacrée na Ngobila. À tout moment okutanaka ne chaque samedi nde toa lelo nalobi Mokeba ya kozala na Ngobila na ndako ya Ngobila, soki oke marché leni. Voilà, mesdames et messieurs, on ne devrait pas prendre beaucoup de temps avec Marley Vuvu qu'on reçoit pour vous. Ndeko Marley, tokende mwa moke moke na suka intervention. Eza pe mbala suka. Il faut tozongela na mwa point moke moke na prochain numéro tokozwa. Nayebi te, tala caméra na yo, ndeko Marley, en une minute osilana na bakongomani oyo bazolanda biso, non seulement awa na Kinshasa mpe na diaspora. Toyoka nanu message nini ozoyebisa bango. Ngai message eza ya mambo ebele te, eza mambo ya classe ya bana. Et puis plus en plus bayebisi nga oza na problème na bacombattant ya UDPS. Naoyeba te, ndeko Marley, bon, lobaka. Etali ngai te. So tokobundela mboka na biso. Soki bango bazomiconsidérer ke lokola basala deal, bazwa pouvoir na bakagame, ke bakomi na Rwanda, nayebisi bango deya Rwanda eza moke, ekokoka bino nyonso te. Comment c'est possible na kotuna Félix Tshilombo aza na problème nini na bana to na bajeune ya Congo? Classe ya bacongolais esali ye nini? Calcul na ye eza nini? Monsieur Félix, tu as quelle idée derrière ta tête? Avenir ya mboka mobimba 20 ans après ezodépend na bana oyo bakotanga lelo. Ozotia yango wapi? Babar ezosala, baeglise, wenze, yo moko ozovoyage na ba 500 personnes, badéputé bazosiéger, baactivité tout na mboka eza normal. Mpo na nini kaka classe? Bolobi na primaire bana na bakorespecter bageste barrière te. Bon, baétudiant, les étudiants. Bongo badéputés baza kuna, est-ce barespectaka bamesure barrière? Sikoyo bato bafanda, distanciation ekozala te. Nabi na yo. Na baauditoire na biso ndenge ezalaka. Badéputés wana, totalaka bango, barespectaka bamesure barrière. Jour ya élection ya bureau définitif, assemblée, les combattants bakoti ti likolo na assemblée, na kati ya salle ya congrès, barespecte bamesure barrière. Cela veut dire, moi j'ai comme l'impression oyo eza génocide intellectuel. C'est-à-dire, sagesse moko elobaka: soki olingi oboma peuple, komema no bakalachnikov te, boma kaka secteur ya éducation. La fait, Félix Tshisekedi akomi koaccomplir ce que place Kabila asukaki, po Kabila asukaki na minduki na nzala. Siko Félix aki na génocide intellectuel. Donc nakosenga na bakongomani nyonso oyo baa na diaspora, oyo baa na Kinshasa, oyo baa na intérieur ya mboka, tozala complice ya génocide oyo te. Il faut totelema. Si il faut tobima na balabala, il faut tobima na balabala. Tokoki kokóma complice ya génocide te. Toboyi lobi tolobake ah te, tozala kobanga. La peur est l'ennemi principal ya développement. Bolongola kobanga, botelema. So esengi tobima na nzela, tobima, toréclame bana il faut bazonga classe, parce que l'avenir de la République en dépend. Voilà, l'avenir de la République en dépend. C'est avec ces mots que nous clôturons cet entretien qu'on a eu avec Marley Vuvu Marley, qui est ce jeune qui lutte pour le bien-être de son pays, qui est ce combattant qui lutte pour que les choses aillent mieux pour le bien-être de tous. Mesdames et messieurs, on vous promet de revenir vers vous avec un prochain rendez-vous. Nouvelle invité pour vous, mesdames et messieurs. Portez-vous bien et prenez soin de vous. Au revoir. Abonnez-vous. Congo Esengo TV. Congo.